Amen bandeko na Kristo. Amen bota na tata. Amen batu nyonso tu bolandaka émission ya Brunette Malula Muzinga. Bo s'abonner à trop na chaîne na bino Brunette Malula Muzinga. Na ye lisusu. Na ye bisaka bino. Naza mama pasteur te. Naza pe mosakoli te. Mais naza ka moko mopandisa ngo comme si to bengaka ba journaliste. Naza journaliste église la bino liloba na Nzambe. Na yela ka bino ka ba message. Lelo na yeli bino loyembo ya mawa ya pasi. Oyo mitema ya église liloba na Nzambe lelo ezoki. Yango na yeli bino yango. Na yeli bino po to comprendre que liwana likobotama na kokufa eza mokano yawe. Yango mona yeli bino loyembo oyo. Bandeko nyonso bo s'abonner na chaîne na bino Brunette Malula, bo s'abonner na chaîne na bino Malula Muzinga. Pour kuna to ko sa nombre abonné na biso pour l'homme de Dieu prophète Konda le kanaka direct. Bo s'abonner ebele. Lelo tu na problème ya ndeko mwasi atiki biso azongisaki molimo na mabo na mboka na tata depuis mercredi. Ezaka moko ya ba question de kwa tunaki bandeko mibale batuninga pona ba question eloko wana. Balobi ke prophète Konda za na mboka Angola. Ndenge nini ser oyo akufi et pourtant kuta na prophète Konde. Ndeko na ko expliquer ka moi mukie pour comprendre. Nazo te ya te, mais nazo expliquer ka yo pour comprendre. Joie Romains 14 7 8. Romains 14 7 8. Prophète Konde aye pona okanga liwa te. Prophète Konde aye pona olongola liwa te. Prophète Konde aye pe te pona kolongola biloko musuni te. Ye aye kaka po atalisa yo na ngala royaume de cieux. Prophète Konde aye yo na ngai po atalisa biso mboka na tata. Po lelo tozala mokili oyo lo biso tozonsi pema molimo na biso kekende wapi. Prophète Konde aye po atalisa biso nini tokoki kosala na mokili oyo ase. Prophète Konde aye po atalisa biso bolingo, amour du prochain, amour de Dieu. Prophète Konde aye kolongola te o Jésus-Christ ayaki nango. Aye pe ko bakisa te. Mais aye ko compléter biloko mikie o ezangaki bien o etikalaki. Ndeko ko bota mezaka mokano na yawe ko kufa peza mokano na yawe. Tant to bota maka tozaka na sengo. Maintenant to kufa tozaka na mawa po to si to vandi to mesani. Posa na yone nga ekoti affection wane vandi biso na kati ya mitema. Prophète Konde aza rien à voir na biloko etali ya musuni. Prophète Konde ye kaka po atalisa yo oyeba ke Nzambe azalaka. Prophète Konde ye po atalisa yo kaka oyeba ke église oyo liloba na Nzambe ze église ya Nzambe. Atindi yango na se ya moyo po na yo na ngai. Prophète Konda ye po to souffrir mingi na l'église mususu ya pesa opambwama. Prophète Konda ye alakisa onzela na tata po mukolo kolala lokola sera lali kola ya ba molimo no sengo. Mais prophète Konda ye kolongola te aye pe ko bakisa te. Ndeko oui prophète Konda zala mabele Angola sera le azongisi molimo. Mais oyebi keso ki sera moni mboka la tata ndenga kutana na l'homme de Dieu. Oyebi esika nini lelo molimo ya ser ezali. Ndeko mitunaka pona ser te tunaka pona yo moko bisiko zali. Est-ce que église on a ces églises Nzamba solo? Mukolo na kozongisa molimo na ngana kokende wapi? Est-ce que esika na vandi esika Nzamba lingina telema awa? Mukolo ngai na kotika molimo na ngai na kozala na mboka nini ya tata? Est-ce que ngana komona la royaume du ciel? Est-ce que ngana komona elongi na Nzambe? Est-ce que ngana komona loboko na Nzambe? Mais yo zotu ne pas muninga. Yo yebi oyo nini sera salaki na se ya moi oyo. Ezalaki volonté. Ezalaki mokano na Nzambe. Ekokisama ke fo ekokisama. Prophète Konda akoki kolongola eloko moko te. Pe akoki kobakisa eloko moko te. Prophète Konda ye kaka po yo nanga to comprendre. Nini tokoki kosala. Prophète Konda ye kapo yo nanga to comprendre
nzela nini ya nzambe tokoki kolanda. Prophète Konde ayeka po yo nanga to comprendre nzela nzambe solo. Ndeko lelo makambo nyonso ezala makolo na biso. Toluka nzambe, toluka kimia, toluka la royaume du ciel, toluka bisika nini tokoki kokoma, pe toluka bisika nini oyo tokoki komona présence ya nzambe. Tosambeli na l'église pona nini te otuna ba pasteur bakotaka ba jeune que sert azobela na koti jeune po nzamba lobelanga sert akufa te, mais en plein ya kokota jeune peut-être même sous 1 heure du temps 2 heures du temps sert akufi, et même ça après 2 jours sert akufi. Pourquoi pas botuna ba pasteur te kasi yo za na jeune pona sert bon pona nini sert akufi, fallait pas kufa, fallait zala papa po yo koti jeune. Ezo ngotalisa biso ke biloko ya musuni o nzamba te kati na biso ezana moko ta kolongola yango, mais oya molimo nkole fasa la kati na baumbu na epo to mona bokonza likolo. Tolele pas l'homme de Dieu, to mona royaume de ciel, mais tolele pas l'homme de Dieu te poto tala ba bien matériel te. Tolele pas l'homme de Dieu te poto tala ke o te na sambela ki na église bona zonga te. Motuna ende qu'on appelle sur verset biblique ezana Romains 14, 7, 8. Tanga yango pour comprendre que prophète Konde aye pona kolongola liwa ou bien aye pona ko baksa et loko moko boye quelque chose etikala ki pona biso ou bien aye pona nini. Tango sambela na l'église okotaka tuna kanzambela tsaka l'église a solo. Est-ce église on azo sambela za pese église na yo nzamba olakisa onkolo pa ko mimoni sama okomona sur les églises ensemble. Message na yela kibino na dimanche na lelo yango wana na remercier mutu nyonso to avani na ndako azolanda émission oyo, na remercier mutu nyonso to azelaki émission oyo, na remercier basali nyonso to église ya liloba na nzambe. En plus de ça na remercier l'homme de Dieu prophète Konde Paul Dominique, na remercier maman Safara Marceline nzambe apambola bino. Na yebi ke toza ensemble soki mitune ezali ba question ezali ba critique ba remarque la bino berer nanga esala ranga bien soki ba remarque ba critique la bino eza kati na ngai mitune ezali ba question za ngoka mitune za ngoka ya bino be ba question za ngoka ya ngai naza disponible soko komeli ngai na o répondre yo na otalisa yo oza nango posa. Mais comme d'habitude, biso na bino tokuta na ka dimanche, tokuta na dimanche pour to sola bien. Nzamba pambola bino nyonso to bato bolandi be émission oyo, bisika bezo mi bino bovandi nzamba pambola bino, aza na bino longo. Na yebi ke tokuta na lisusu dimanche, tokuta na dimanche pour to solola makambo oyo eza très important. Tokuta na dimanche pour to lobela, ndenge to misana ko lobela, na remercier équipe na nga ya technique mobimba. Na remercier ba cameraman nanga nyonso tout. Pe na remercier ba ndeko bovana banda ko 8 ans pe ngonga na bino pona olanda émission na bino. Nazali ka toujours bokomela ngai ba critique na bino ba makam na bino nyonso tout. Ezo sala ndeko moi si Brinette bien pona lukara moyen oyela bino be mission mususu ndendo ko partager. O nazaki nango na tonga lelo ko la pesa ki yango to suki. Tokutani dimanche prochain.